Nga naza na deka mwasi akotelaka ndako fona simbisa budget na mwasi asaka nga entretien. Nga faut vérifier nga lokola mwana moke. Kolanda nde nakoli tata tozosukola pesa lokolo lokola bebe simba cantine wana me mboka kompani mama ma. Yango moni napesa conseil, kufa na bana nao na makolo. Mwana ata azolia ata kozala na kimia mpa tata naki ake congé, bazobetele maboko me azolala bien, azolia oyo azoyoka eleki bombe Hiroshima. Seka papa. Oyo 2022 bolongwa na mabaya na bino bablokanga eza freinage mangbanja mama mama. Soko omoni oke libala, mobali aza makambo moko makamaka, yebise papa nga mpe naza courageuse. Olingaki nga mpo na bolingo me namoni mpi na manka so nalandi oti suka tokotanga matengama. Pesanga mbongo nga mpe natya eloko moko nateka, nazalaka na domaine oyo maka makasi. Libala ekomi boye lokola match elingi esila, mobali amati, mwasi mata na milieu koyo mobali oboko yamba mobali banda asombelo antenne soki novelas. Ntango ya koya na lopango ya ye moko azokɔta azosote bato lokola kede. Bato ebele na ndako. Or vrai mwasi faut baye bopusa makolo, papa aleka lokola cortège après ya président. Mosani moto azosala soki azongi lokola alingi akufa. Nzoto pasi. Nzoto pasi. Osomona moto alali ye moko lokola aza na hôpital, azobalika ye moko nabi mame osalaka nini na kompani kata mosoka te. Ngai koma na lere moko na otambola nazodi yo so telema na camion moko ekufa omiteleki tata lokamoli litama. Yo mpenza ozalaka na chance te, bolole oyo yo oza bolole oyo nga moko na mikamola litama. Namona bamama akendaka église, mosambeli monene, babamba ye poste na quartier wana, bakumisaki mama malamu ye yeyo, me aza na mwana moko ya mbanda oyo batikele na mobali to ndeko akufa. Mwana wana amonaka mamona mbwa. Très bien. Ata alambi soso akokabela bavoisin mpo babetele maboko mama losambo ye ye. Mais ye na mwana na ti lelo makila elinganaka te. Na yina mwasi oyo napesi oka 100 dollar, mama ye yakozwaka si 10 dollar osengaki papa te. Eh, traître mboka oyo fo oyeba bajetala yo so moni taboyeli pa moto namekama pa moto pepele oyo elalaki kilo. Tala avantage ozongi susu sa 150 ebomeli nga ba 50 350 susu lipa mosusu. Tala avantage ya na mwana mosu akende classe, bilamba baninga ya ville oyo mpenza basombi ya mabe wana bakokosa okokola nango, okokola nango. Elamba monene. Makokende bacongé mpa bato oyo okomona makambo. Yo moto oteyaka bato ke soki ozwi mbongo ozwi kimia, yokanga pourquoi motu mosusu aza na ebele ya mbongo, likambo mosusu eleki ye pasi, atiki bamillion na banque, ake komijembika, atiki mbo mbongo. Molobaki ke soki oza na mbongo ozwi ki kimia. Balobi ya bozape zape bozape zape bozape zape di ya bino yango oyo de Mbanza London TV. Balobi le meilleur site internet oyo ezolobela bavérité, oyo ekotaka ntina source bainformation ya sport, bainformation politique, bainformation ya musique, bainformation nyonso tout na de Mbanza London TV. Botika babiloko wana nyonso tout, botala kaka de Mbanza London TV avec Debrino original. De Banza London TV avec Debrino original. Bienvenue chez nous, hein, Kande na lobaka na kati ya 2000 TV officiel nde ezalaka toujours masolo mpo awa eza makambo ya original. Kande nayebisaka bino ke bocontinue kos'abonner parce que awa nde makambo. Baabonnés na biso nyonso tolingi bino makasi, bopartageaka, boaimaka mingimingi. Bacommentaire na bino esalaka biso tokola, bacommentaire na bino esalaka biso tomatisa mosala parce que bino nde bozalaka makambo. Donc je dis un grand merci babi merveille toujours na nsima caméra, yo nde makambo na banyonso balinga ngai, bato nyonso to balela oyo ya bino mwa popia monene autrement dit Cynthia Mbombole Kilimanjaro de la presse, obosani mokili na yo original toujours na plateau na ngai. Lelo naza nga moko te, naza na moko ya bino bato bolingaka mingi, babi ye nde kota vérité, vérité nde makambo. Donc pasteur John, nayebi te caméraman si tu es d'accord avec moi, fungolelanga vraiment plateau toyamba invité na biso ya lelo. Bongo bonjour pasteur John. Bonjour. Boni papa? Base. Pasi mama babi babonane bonane bonane. Sikoyo pasi ya ndenge tokoti mbula sika to bokoti mbula sika, fo makambo ya bien ezala no. Te, makambo ya bien ezalaka na yo mutu mpenza oforce yango te. Landanga bien, bato ba biloko bien, makambo ya bien ekozala na makanisi na nga. Soki ekuti nga na baconjoncture ezosengaka ezala bien te, nakobima soki na échec bakoseli nga, nzoka nga nazalaki na baidée malamu, mais conjoncture epesi nga nazala de na faute. Na te ozo comprendre? Non, comprendre. Mais yango nazobaka ke 2022 faut toyeba boye, yoka. Oyo omoni ke elingaki esimba mais ebebaki mpo na erreur, bamba erreur. Nete ozo comprendre? Na comprendre. Oyo amoni ke na 2021 esimbaki te mpo na ameki awa rien, ameki awa rien, peut-être ezalaki année na ye te. 2022 bandela lokola examen de te échoué ba bandela okomona tanto réussite osala nini ekobima. Ndenge tozalaka na mokili awa, bato nyonso bazalaka na souci bazwa, mais bato tu batya mbongo ka te, mais malgré tout tozalaka na posa nango. Na te ozo comprendre, moto mosusu na minute oyo po azala l'aise, fo abika ana hôpital, likambo na esengi mbongo te. Soki nabiki, nsima nateli makambo mbo ya mbongo. Mosu aza likambo na epercute libala na elingi eku ekufa na te ozo comprendre. E oyo eza so makambo mbongo te, libala ebo ebonga na te ozo comprendre. Mosu aza likambo eza ya mbongo te, ka voyage na ye bafungola banzela, kovie kata na po ake akende. Nayebi te soki ozo comprendre. Mosu aza kaka na ntiki, mama na papa bafuti minerva mpo nalakisa bango ke na mwana mayele, fo ane oyo nasala nini, nazwa. Mutu na mutu aza na badocument na ye oyo esengaka ke période tokomi ezala. Pourquoi totindikela mbongo lokumu? Po ye nde azalaka na engagement ya koluka korépondre makambo nyonso besoin esengi na moki na mokili, mais bapoche nyonso mbongo ekɔtaka te. Nakomeka. Meka, papa. Merci. Mpo na bandeko, exemple oyo, yo moto oteyaka bato ke soki ozwi mbongo ozwi kimia, yokanga. Pourquoi motu mosusu aza na ebele ya mbongo, likambo mosusu eleki ye pasi, atiki bamillion na banque, ake komijembika, atiki mbongo? Molobaki ke soki oza na mbongo ozwi ki kimia, mais ye aza na mbongo maki komibo koboma, atiki bandako na bajeep. Landanga bien, toyebi kopesa na baninga raison ya kopesa bango valeur te. Tokanisaka tule moto alekaka na lipapa na tricot seki azaka mokeleli te. Mosusu likambo ekuti ye na lere wana, atamboli bizarre mpo choc eleki maka makasi. Landanga très bien. Très bien. Mosusu mpe eza conjoncture, azokipe soki kolata te mpo souci na ye oyo azoluka nano esi esimba na te. So azo comprendre yango, nazopesa bato nyonso bozwa mayele ke même batei botika calcul ya kotalaka motu na paresse afo teya ye. Surtout ça. Yango mpo bato nyonso place ya kokima suka église, église akoma kotala motu veste boye yaka mwa tricot kuna te. Naoloba ko par amour na bafamille, mobali ayaka na veste ata aza lokuta, bakopesa kiti ya loku ya lokumu. Mobali aso lokola biso so tata na tricot ya pamba, mwapesanga valeur eza te. Kaka baleki nde mobali so batali e aventurier ye yeyo, nzoka nde moto ya malonga. Yokanga, apparence eza su na Congo te. Congo ekomi mwana moto na lipapa na tricot, mais tantôt mbongo aza nango na poche epile moto ya jeep. Très bien. Nayebi te soki ozoyoka. Très bien. Naoloba boye mpo na olaseke bato tu bopesaka bango valeur. Soki boza na mwana moko aboya classe, boyina ye te. Classe esimbi na ye te, bofungole motema nini alingi asa asala. So bana mwana moko ya mwasi abota mwana na tata bakosa ye na mobali, bobengana te. Tantôt mwana bokoboya ye nde kosunga ndako koleka bana baye na voi no normal. Joseph. Nayebi te soki ozo comprendre. Très bien. Awa naoloba eza 2022, zoba aza te. Yoka mayele, Kongo ekomi soki otanga mingi, oyebi français na anglais, bakabelo poste ya politique, yende sa osala. Mais bato oyo bazosala ke Kongo epusana, bapesaka bango valeur te. Babiso oyo, exemple, okomona ngai na ara bisi na telema, soki neti babino boye, soki omoni kaka biso oza nango etelemi, ngai na etelemi pembeni, e moyibi alingai banga combo na sac. Okimisi. Oh, nayeli yo te, nayeli naotala na kati ya camion wana ba 207 nini na bakombi oyo koya na pondu likolo na ndu na na ndunda ndunda. To matembele kopi na ngai yango wana. Oh. Ntango ekotelema, ekiti, ngambo na so na tie na motu kote na kokende, moto ekotaka te. Ntango okitela mama wana na miso ya bato, nayebani te, mais na quartier na bango wana mama apesi nga valeur. Pondo bosepelaka no awenze, moto amemelaka ngai ye yeyo. Or nanga na ministre na bato tu tozopusa Kongo eke ekende. Lokola naleki na nzela ya biki te, valeur nanga mayemonana eza te. Bobebisa bato. Yokanga, tambola na Kisasa, moto alobaka français ata aza escroc, bapesaki kiti ya lokumu, babetelaki maboko. Soki oyebi français te, ata osala makambo malamu, bamonaka bolole ye yeyo. Naoloba polele yango 2022 nazobeta sikoyo masolo ya oyo nyonso amonaka ezosimba te. Yokanga, batyola, baseka, bafinga, tolia pete yeyo epa Nzambe. Soki okufi te, faute eza te. To eza baerreur. Nzambe akopermettre nzela na yo eya na litio, bato nyonso baseka yo, me asala na yo lobi. Piaka mosusu ekokomela yo, yandanga bien. Piaka mosusu ekoya, Nzambe azoteke meme tipa na bino, atala nani akopesa yo valeur ntina kozanga suka. Naoloba no clair, yokanga mpo eya na bato misusu famille na bango nde ezobebisele makambo, azoyeba te, azokanisa bato ya libanda. Pourquoi azwaki na lero oyo bayebaki mpasi na ye te, bazoya kotala ye me ya motema pi. Namona ndeko propre aliva ndeko ne propre azoluka bademo libanda, nzoka na kati nde bande bademo. Namona mwana mobali aye na mwasi asimbisa na famille, akati na kati ya ndako na bango, bakosala mabe te. Ntango ye akendaka na nsima wana, bandeko ne propre babetelaka mwasi masolo ya mobulu azalaka nango ka kala. Oh là là. Ntango mwasi azoyoka motu ebebi, asimbi libala, akimi. Akimi. Bane bapanzela libala famille. Napanzi famille te, naoloba babranche ya kosangisa ke keba kote ozokanisa tanto yango te. Nakoti document mosusu. Namona bamama akendaka église, mosambeli monene, babamba ye poste na quartier wana, bakumisaka ye mama malamu ye yeyo, mais aza na mwana moko ya mbanda oyo batikele na mobali to ndeko akufa. Mwana wana amonaka mamona mbwa. Très bien. Ata alambi soso, akokabela bavoisin mpo babetele maboko, mama losambo ye ye. Mais ye na mwana na ti lelo makili elinganaka te. Akondima rate lola mpo na mwa Ya mwana. Mwana azokamwa, mama apire masala nga kana nde Ayinaka ndenge mpona nini nini? Mwaye mpe aloba eza te, mpo malamu ya mama na église na quartier epanza sango. Okomona mwana ntango okima oka nalobaki nini, mwana azalaki na misala moli molili. Okomona mwana bato na nzela na okabelo te. Nazobana makambo mike eya na bavérité caché, ezobomba mabe oyo bokotika kokotela yango te. Bato mabe babatami na nsima bi L'église. ya Bible. Naoloba polele. Voilà. Amonaka baprophétie, mais ayina mwana bato. Ya bato. Yango omoni bana ebele bazokola na bapota na mitema, ondire basoda bakenda guerre. Deuxième cas nazopesa awa, ya basi oyo babimisa bango bazoba na famille mobali sans motif, boboto na komikitisa bimi bo bolole ete so naloba mabe. Oloba bien, papa. 2020 22, ngai nakoteya mfutema, yoka ti ngai nakoteya mfutema. Jamais. Kota mfutema azalaka, nayebi yango, nayebisa yo vérité ya vie mpo nayebisa yo botika critique na lere oyo boyebi position ya mutu te. Nzambe na mutu nyonso atya na mokili, alukaka yeba nini oyo nakosala na ye mpo ekamwisa bato ya pembeni sa baprier. Likambo na ye kosala succès na ndenge mabe, mokolo résultat ekobima positif, ebele babongoli motema sa bateya bango na bi na Bible. Comportement na yo eteyi ba bato babiso oyo. Très bien. Bien. Nga bafinga nga rate na bano polele ya ngai koma na lere moko boye, naotambola, nazondi yo so telema na camion moko ekufa, omiteleki tata lokamoli litama. Yo mpenza ozalaka na chance te, bolole oyo, yo oza bolole oyo na Wana yo moko. Nga moko na mikamola litama. Naloba no frère, talaka ngai na bando osenga bato batike ntina matanga, moto aolela me naosenge tike. Oh. Bona oke makolo mpo na ebembe oyo akufa na etali Tesa nga. akufi na ye. Mama, nga tala, nayebisa yo baschéma, naopesa bapiste clé. Omoni vie, boyeba kotala bato na ndenge ya bien. Pimela motu mbongo, oyebisa ye maloba malamu. Nazoba no polele, ya na mwana mosa okende classe, bilamba baninga ya ville oyo mpenza basombi ya mabe, bana bakokosa, okokola nango, okokola nango. Lamba monene. Makokende bacongé mpa bato oyo okomona makambo osanti ke na kati ya lupango ngane na bima bo boyi bana na baza tala ebele mpo alia fufu, bakombisaka ye yo torchona, osanti ke opa azosopa bi mwende na tiopi yo moto kotya yango. Peut-être mama na koya, ah mama, kolanda bango te, ya yo sa sala. Sala. Oye kofandela bango ore tata na yo, soki kotala yo oyebisa vérité, tata mpe olinga te. Wakotela mwasi na ye. Mwana mwana awa aza bien, mwana azolinga aloba mesinga na ki Na kingo. Bana wana bazokutana naloba no makambo oyo soki oyoki nga, tala, oyebi eh, 2022 bomeko kochange. Vraiment. Yango moni napesa conseil, kufa na bana na yo na makolo. C'est ça. Mwana ata azolia, ata kozala na kimia mpa tata naki ake congé, bazobetele maboko, mais azolala bi azolia oyo azoyoka eleki bombe Hiroshima. Naloba no makambo ya mike so oyoki nga base. Yango mwana azopesa conseil, soki omoni oke libala, mobali aza makambo moko makamaka, yebisa ye: papa, nga mpe naza courageuse, olingai nga mpo na bolingo, mais namoni mpi na manka so nalanda oti suka tokotanga matengama, pesanga mbongo, nga mpe natya eloko moko nateka, nazalaka na domaine oyo maka makasi. Libala ekomi boye lokola match elingi esila, mobali amati, mwasi mata na milieu. Très bien. Nayebi te soki ozo comprendre. Bien. Longwa na ekifoko, mobali asimbi so 50 000, bando change suki. Nayina mwasi oyo napesi oka 100 dollar, mama ye yakozwaka si 10 dollar osengaki papa te. Eh, traitre. Ebi te ozo comprendre. Yo ozo livrer nga kwa document. Vraiment. Vrai mwasi soki opesi ye mbongo lobi pesa mama no 10 dollar te chérie. Année oyo tobandi sika totana budget ndako okende wa wapi. Tala kutu nde tozangaki fufu fona so masa masangu. Tala mwana oyo ndenge akangamaki. Kisi na kutu esimbaki akolanda ndenge azotambola te. Fo tosombele ma eloko moko epalia aliaka. Nazomona ba schéma. Mwasi mobali na tali ngabi budgetaire yeyo mama sima mbo tala nayebisa yo. Yokanga mama. Nga naza na deka. Mwasi akotelaka ndako fona simbisa budget. Na mwasi asaka nga entretien. Nga fo verifier nga lokola mwana moke. Kolanda nde nakoli tata tozosukola pesa lokolo lokola bebe simba cantine. Wana même mbongo ya compagnie mama ma yosa fete. Oh. Nakota kasho mpo na tala. Nayebisa yo. Eloko nga na eloko nga na nga ka entretien. Entretien kaka. Nga soka nauti mosala na ye et puis yambaka nga chaque jour on on dirait nauti voyage ya musi ya musika. So nazokota yo bima yaka. So mani nga na sachet simba. So so na boy soki fe makambo malamu eza. Po botola ngo fosala nini wana cour. Cour ko leka nsima na nga kosa kopipola nga mabele. Oh. Nano nga bebisi yo bo boye na motema na bidi ya 1% train entretien. Loboko ebandi ole kolemba. Tant tosala 3 pas telemisa nga na katikati ya balabala simba nga na lipeka lakisa nga sikoyo nga lokola komi lokola aveugle. Makoko etala papa ye ye opesi nga va mbala mwana azwi saki na ti natiki soki okoyiba yiba apesa bashema yo tala nayebi te soki ozo comprendre tala naseki na seka papa oyo 2022 bolongwa na mabaya na bino babloka nga eza freinage mangbanja mama mama nayina makambo oyo naloba no polele bomemi satan na lokumu ya mérite te makambo naloba eza facile kolanda bana ata baye witi te bolingo eza yo na pa na papa soki omoni oti mosala oye mwana moko na place mama yamba yo akangaka mama na liputa na miyolo ka pompe ekufa mama mama tinda ye congé jaloux na ngai ye yeyo alingi akabola ngai na maja chéri na ngai oye na biso to toyaki na yo voilà yango mwana mwana teti melisa efali mala alala olingi otala nini obima noe tala naseki nano parce que oza comprendre nga très bien naopesa bapiste clé oyo naofungola otolia pete base epai na nga faute ezalaka te yeba kotambola zala na mokili jazz omona esengo mokili mokili eza na faute te biso nde tokomisi mokili mabe mpo topesi sata kobanga mingi bana batomboli sata batei naloba yango polele na blocage blocage ani biyoma nga nasala blocage ekanga te kalonde blocage ekanga nga nabungi piaka paye eza conjecton soki makambo kuna ni obanda kala asalaka te oyebi kotambola nga nasala bademarche ya mosala omoni Congo faut moza ata chômeur kende osala na bakompani okomema nde train na mutu naloba na yo mosala nde moto azosala soki azongi lokola alingi akufa nzoto pasi nzoto pasi osomona moto alali ye moko lokola aza na hôpital azobalika ye moko nabi mame osalaka nini na kompani kata mosoka te suka wapi so bakati mosala moto kaka ye biloko neka soko avali kaka so tellement atemisaka biso na balabala lokola tozela moto ya nyongo tozela banani bato ya lumbalumba na azoleka na kongo bololo na aza na tangausi oyo motu nyonso oti mosala bademande boye nalobana polele et puis mbongo bafutaka ye ata ke na esengo soki bafuti azongi akomi ka kanda ondire mbongo ekokaka te ondire ekweyaka nazoba no polele omoni Congo naloba no vrai po esimba tiela yo esprit longola souci soki oza courage lukela moko kopo okozala libre moto atungisa yo te naloba pete soni eza na Congo te po pasi eza pa partout omilingi te okosepela na yo moko mpe te foza kwa nga nga so nabimi na 500 namona kwa 5000 francs sukala 100 francs mapa 400 nabuki journée naloba no polele moto lokola nga so opesi nga 500 francs na butu nalamukaka ntongo te mpo nayebi ke kope na ngai eza lundi dimanche nakolamukela nini avant nakotala nini to te ngai natalaka tv te kotala tv eza kopesaka motema mpasi po bagros mana ezobomaka pays ti lelo oui bagros mo naloba no polele nga so naza na 500 nango mwana kobenda juno donc nakolamuka au moins ba 11h25 nabomi tour ya ntongo. Oh. Na livre tour ya ntongo lokola sacrifice. Tete sozo comprendre. Okobala na bana basi. Donc journal na tour ya ntongo ezala te. So nalambuki na ntongo nakomela ti mbango mpo kotikela nga ma manka. Donc na lokola 11h30 nakotika ndoto esila noki te. So ndoto elingi ekata nalandeli yango. Tosukelaki wapi? Ayememanga kaka pongi pongi. Naoyebisa bashema oyo naoloba na yo Congo. Yango moni nga nakuta na ba erreur ebele. Taka lupango ke futelo omoni bana mike ebele maolamba va bango eza te nde bakoti na pe na perte. Yo kuta ba marchandise oyo. Oh. Oui. Na meka moko mosusu biloko na ngai ebele avant nasali erreur mwana moko azoleka naye kaka tali ngai natili futi na ka nakateli ye ngaka ti bana bana lelo baza koka bana kala nzoka nde bana lelo baa différent. Bana kala tola likwiti omona bandi oboya tali nano yo ayebi yo te fo aki akima. Bana lelo premier likwiti amitiki mobi mobimba tosisa fufu biso nyonso bana nini oyo bana Congo. Yo moni nakomaka lupanga na bando ofanda kaka masi nangi nalia naye nakobela mai na nguba pembeni. Oh. So mwana akanti fufu na tuna nguba mibale napesi ye ntango adame nguba omona epesi ye posa ma posa mai gobele ma Opesi ma. gobele? Ntango amela gobele libumeka ekangama koma ota fufu lokola bungi apeti eza me nzala eki nzala ekimi kende kuna yo otokanzaki oyo na livre oyo natindikeli oyo. Oh. Naoyebisa bashema bashema soki olingi okola yoka tala naseki na naoyebisa Congo oyo eza mboka maseki tala Congo soki obukani okokufa ya kotala yo olingi obima livreur. Vraiment. Ongo livre quartier na mbongo nini? Nga ntango nazofuta célibataire nakenda mpasi moko boye bafille mo baza kuna ba 14 à 16 ans nasala erreur naye na mbolongo na ngai na saki mbolongo na ngai nano na saki natala boye mbongo ekolo sikoyo ekolo ya mosika cher naye na quartier na biso mpo quartier moko ya moins moins cher cher. Natali boye a ba retard moto na bango deja ondire bakitisi makala ezo te eyotelengana nabika Mireille papa John nabika yo moto ozana tielanga mai ya fufu nde natindika ya tia mpo na moi deya chez bon modèle namoneli moto seki aza deya na affection esi ato atondaki aucun cas aucun cas nate sa azo comprendre akunu bafufu nata na suka o tinda sani. Eh, mauvaise information natinda sani seki akomi pa partenaire jamais balobaka ndeke pa John nzungu na yo yango oyo nakosi Ye kati foti ke na zungu. Mama wana mutu to atoke na leta na na raison. Eh. Toya na bajuge bakokata kaka ke na na raison. Wana raison. Nga kolo eloko loba nga tinda sani Te. Yo bande pa John nzungu na yo Yango oyo nga zoto na kotala na loka mpe na bima Mireille ya kozwa soki oboyi na bibo ozali na tiango mai na tesu pembeni na be na bendi nate na bafo Te. Tinda sani natala mpe bato mpe mikolo baza libanda maloba na ngai soki na mungo na mungongo nabika sani ya yango naopesa siko na kanda yango akati atalinga ekoki boye yokanga saka ndenge omoni salaka ndenge omoni. Eh, quelle livraison nala na en tout cas eza jour yango natiango na kaye na nga bololo ozwa souci. Mokolo wana bololo tala yamoni nga mpo natonda na malewa. Oh, donc tika mambo ya ndako. Nalambisaka te nayaka ya kolemba bayeba te natondaki to te nala nalala naboyi nabela tala naopesa bapiste clair Bapiste mpenza. Oyo nayebisa yo soki oyoki nga base et puis yeba yango madame na ngai yeba actuellement soki napesi mbongo ya biloko ata ya mosuni bapaya baye mibale akolamba so mosuni te. Achange Po kotiela bango. bapaya na kobanga biso tokolia na kobanga manka. Oh. Oui omona tosambi bapaya notya bo misuni na minene otinga na bana na koswana nabeza soki bapaya baye mibale bongola yango po pondu. Oh, bokoti mabele mpo bobebisi programme. Tia yango pondu mpe koka motu to alela te et puis kobelisa yango na moi te belisa yango na poko molili esa koelingi eko Ekota. Ekota tondisa baso basolo. Oh. Charge bango basolo mpo bakima ndako bana na molili bakanisaka maba mabaku adunda bolo bololo alifa alapa ndako makoka koya te pa François mikolo na na congé ayebi ke bololo eza kuna. Bololo. Alambaka te bololo ya nakolisa bino na Congo bino bayebi bato te hein. Fo yeba okepa nani nayebi te so azo comprendre. Ba comprendre. Apesa bashema oyo eza mboka kalikito ngo vive neke nekenge. Mais babi tozongisa bambongo ya kala. Nayoki motu moko alobi fo alobi bambongo ya kala. Pourquoi alobi boye? Omoni eloko eza, yokanga, tokende mpe tozonga epai. Omoni Congo eya nango na malamu nango na mabe nango, mais difficulté ya bato bazotya yango ka te. Towelela kotya ndako peinture te, sasolesa bana na kati lokuma ndenge kokende pa pamba. Avant botya peinture na ndako, botika bato ya quartier baseka peinture, mais bana bino so bazobima, boni bango na santé malamu. Nalo bano polele. Mboka nini bapekisaka moto abota? Zemi na yo te, libala na yo te. Soki kaka boti, ah, bakisi mwana, bakisi mwana, ah, bakisi mwana, oh, abakisa mwana mabe. Mboka oyo Baokima, mpasi eleki, conjoncture. Pasi eleki na nani? Babi mpasi eleki na Congo, conjoncture eza bien te, bato baosouffrir. Mama, naoloba no polele, soki olandi conjoncture oyo, kokufa va bango. Ngai na vivaka na Congo lokola naa na Angola, lokola na Tchad, lokola na Libye. Nayebaka na congolais kaka na carte électeur, nalingaka nde nayo kaka. Nayebaka teke naa na Congo. Yango moni ngai nalingaka koyeba te, nakotala ndima. Mama, naokosa yo te, eya na moto alukelaka ngai lokola nga moko aza te. Yango nazokota to 2022. Linga Nzambe na vérité oyo etikali, courage. Esimba esimba te, kokota susi te. Tambola na balabala, kanga matoi, po oyo azangi batyolaka ye kaka, bakobetela maboko jamais. Naobi so vérité. Et puis nazoba no clair, soki olingi oréussir, linga ya moke mpo ozwa ebele. Longwa na bacamarade batyolaka ba 5000, ya atyoli 5000, or pa na soki opesi 2000, olesi nda ndako. Longwa na bacamarade oyo, nakoso te. Boya mapeka oyo ezalaka nango prêtre, mikitisa, azonga na se, bandela vie ya zero. Oza na nyonga nani? Kobonga na ngai ata nake nzela maiki mpo nani nani yo lokola otanga ngai ata nasali bimemamema, tokosomba ndako, bakoboya kozwa mbongo nanga mpo eza ya biporter. Naopesa baschéma na vie. Eloko ezoboma bacongolais, tolingi makambo ya bisengo koleka baprojet. Mbongo ekobimela wapi? Tala Kisasa, partout batandaka bakiti mpo na mbongo ebi ebima, misala ebimi te. Botandi bakiti mpo mpo na nini? Bokweya, bango basepela. Yo mpe zoba, nakesisa fasi be, osisa fasi be, ozotala nde banyongo ezotala na bano polele. Ebela bajeune garçon, mabala ekabwani bango na buzoba na bango. Balukaka mbongo me bayebi kobatela te. Koma moto asalaka te, azobomba mwasi sa sa asala, azobomba mwasi. Yo travaillaka moko, kobomba mwasi te. Naloba no makambo ya mike, kobomba mwasi eza budget te. Nde mabala kipe ekabwana te. Mwasi ponctuel, yebisaka ye oyo olobaka na piaka na lere mbo ya mbongo, zongaka na lere okatela ye moko. Bande bolinganaki nayeka lere boye, tika kokangelaka mwasi na miso ya bato, kopesa so soni. Naye bano polele, mwasi aboteli bana, kolobelaki babuso bazalaka nango kala te. Olingaki na ndenge okuti bobongaka bo bongo. Aya mibali misusu bayebi kolobela basi te. Mama, nayo bano polele, na miso ya bato, lingala kokatela mwasi na bato ya quartier nyonso. Mwasi asili valeur, ata ke na pompe liboso na cantine, bazongisa cantine esima lokola l'échec. Mobali alingaka yo te, biso mpe mato sepela na lopango oyo eza te. Nayebisa yo, et puis eza na basi misusu bayebi kobatela libala te. Oboti na mobali, omitika, mobali akauta mosala, azopesa mbote, bapaya bayamba yo. Kolo mwasi, kolo mobali, obokoyamba mobali banda asombelo antenne soki novelas. Ntango ya koya na lopango ya ye moko, azokɔta, azosote bato lokola kede. Bato ebele na ndako. Or vrai mwasi fo baye bopusa makolo, papa aleka lokola cortège après ya président. Naloba no polele, comment bapaya nayebi te na lopangu, ngai nazolia, otindela nga fille moko ya quartier, kende otia papa mai ya fu biloko na mesa. Tokolingana te nde ndenge nini? Bokaba mibali likolo ya théâtre na novelas, okomona papa lokola mopa mopaya. Moi mibali miso lokola biso, soki nakoti kaka 5 minutes ba nakotala moto natia libe na peti eki ekimi na biso vérité. Et puis nga nayina basi oyo napesi mbongo ya soso, yoka na ntongo azolamuka mani e tiela papa mai ya ti. Trahison, trahison totale. Nga na buke misuni elali, trahison. Kasi bobomba bolia na pokwa. Na pokwa nini? Nga nakende na ti ya telenga na kosaka na fufu na bato lopango. Yosaka na ngai yo, nakoma soki elali misato ata 4, ntango ye azonimba, ngai nake funga ndu lokola puku, natangi na mutu, nake na nsima, nakomi na likala, elali mitano. Yo ebunga ebunga, totala yo marché kobebela awa. Okonte misuni na mutu boye? 1 2 3 4 5, nake na nsima mpo nabosana te na likala. Okomi yango. Na nsima ndako tokoa numero ya telefone me ya misuni. Donc ntango ozongo, oyebila calcul ya bilo na wana. Naopesa baschéma. Ngana mobali atembe ngo okosa sa fufu, libala ekufi. Oyebi te. Yango basi misusu bakoma oloba kolia eleki libala na. Pourquoi olobaka bongo? Mpo mibali bakipaka te. Kolo mbongo azokonda koma napesi yo soso mobimba nakuta lipapu na kingo efale tolo nde ezala yanga yango ntina nayebi tata nalobaka te. Oh. Ngai naza moto ya fuite, enquêteur détecté. Nayebisa yo oyo tuna aloba bapérimètre carré. Mobali fo tiake na pale. Mobali soki alakisi yo mbongo, foka mbongo mobali susi. Mobali livra kolivra mobali mpa bafamille na bino te. Nzala moke opanzisi yango mpa na bino. Mama bango matindeko libala yango ntango naka na ba 10 dollar bibambo boyaka nga te mpo nani babeteke nazwaka mbongo bibamba koma ntango naolinga otuna te osalaka wapi kasi toke bar nde osepeli na bano polele. Voilà. Na bona ne foso emonani te, ozotambwisa nga sango lokola moto aliaka te. Mbongo nasimisako 200 dollar na juillet, nasenga ngo ti olia nasenga ebela basi naloba polele, boyebi kobomba mabala te. Mais tozomona mikolo na kini mibali bazobetabeta basi na babar, donc respect vraiment eza so mingi Ezobetama na te. babar mpo basi ya mikolo boza so na respect kopesa mibali te. Kala basi bazali kobanga kozala mibali mibale mpo akobetama mpa mobali, mais lelo mibali bakoma kobanga kozala na basi mpo azomona charge. Mais bino basi bokoma otya mitambo ya basi mibali 4, 5, 6. Nani akobala ngai nakende? Parce que aotalisa chance babi fo Mais mabe. Aotalisa Mama chance. Batalisaka chance te soki oza na mobali te. Soki oza na mobali alingi yo, tika nano na ye. Nazopesa makambo sérieux, yokanga bien. Tala, okosambela te, Nzambe acréer nzela nyonso otambe na droiture. Combien de bafille batie fine bango kaka bango moko? Oza na mobali asili lokwa mikro po Nzambe mpe asalaka mobali akobongisela ofi atindaki na ebande, pardon, na ebande lokwa bamanka. Omona mobali moko alingi yo, ari moko amonanaka te, ari moko neti elakisa ke alingi yo. Mais nini? Parce que bino boza na oza na mobali awa, surtout so omoni mobali moko aza na telefone ya Android te nde omoneli ye wana Facebook, ozopostule bafoto nyonso akoluka libala na poto. Koma nga kolo yo, nga kolo yo, ata soutien pamba namoni te. Kaka mokolo kosisa mbongo nde obalinga, mais moto ya poto Video, appel video kaka boye. Abika nakobala yo, mama na ngai ye ozotindele bafoto nyonso lokola ozotongola foto awa, foto awa, foto awa. Tala, yoka ye mpe namoni si bien te, bakisa mosusu. Tala, naoloba no makambo oyo ndimanga oyo naoloba edétruit génération ya Congo. Ezodétruit, papa. RDC ebebi. Très bien. Bafille ebele basi na patience ya kozela libala malonga te. Très bien. Ekomi kaka soki oza na mwa camion ata moto mbango amitiki. Siko ozokende mpo na bisengo, mais est ce que nani akotia na motema libela? Avenir. Nde omoni Avenir. nazoba no makambo ya solo. Okolanda 10 dollar, ngai nakolanda bisengo wana, mais ngai moto azobeba yo témoignage ezokende partout, abima bima na oyo ebongo so oza malchance pa zemi oboti ngai na kimi, pa zemi oboti ngai na kimi, okosuka wapi? Olongoli, okufi. Mama te, okoki mpe kolongola na yo, mais yaka mpe na baconséquence. Conséquence, Nalobaka voilà. makambo kaka ke fo oyeba, mama, période oyo Satan atelemi mpona kokotisa bato bisengo na motu sa kopesa bango mayele koluka koluka Yango vie. biso mpe ka nde bajeune tozokufa. Bajeune bakufa mpo na pression yango na toloba oyo agardaka bandi te akufi. Ah, yoka Pierre, oyo Pierre nde komisa. Ah bongo fie eza nini di mwasi ana bonga mpe na ke Eh, courage. Oke signe na makambo oyo oyebi yo te, epesi yo un mois, 2 ans wa akufa, bamort subite, abeli na ntongo 17 heures ake. Koma bayaya na yo bapiakele baza ti lelo kutu bakokufa mpo basalaka rien. Baza yo moto ozwa bambongo na makambo ebelebele, oke pressé, olingi oyeba na TV mbango mbango, okoti bikotakota, ekoservir yo pa 3 moko akei. Nazwi biso bamakambo oyo soki oyoki nga, ndimela nga na vie, za na patience. Oyo 2022 zoba aza te. Konuna kala ezalaka na importance, lelo konuna ekomi pamba. Komi pamba. Bato bazonuna ntango bayaka mpo banu banuna. Bagénération ya lelo, machine esalaka bana ekomi futi or machine te na bafille pressé. Soki biso etani bapere anuna aza na eloko nini, aza na susi anginda soki akufa akufa boyi konuna. Or na maseki mpe bamona bamona mbwa ndeko nakoso te. Génération na biso mpo tonuna ekomi mpasi. Ekomi mpasi. Bafille na bafrère pressé. Yango bafi bakoma préfère kolinga ngo batata mibimba po fi apressé. Bafille bakoma kutu soki biseke nazalaka na kisi nde alingi yo makasi. Aobanga soki soki bisekaki moninga otangela CV lokwa moto lokwa horaire ya classe. Ngai nakendaka bacompagnie, nabetaka cope na ngai, nazwaka mwa 20 000 francs na osimsoma ya epi bafille yango bakoma soki alingi olingi ye oraki aloba mpa na bango aotuna nde bacamarade. Bacamarade, so bacamarade voilà. Bapointe wana alingi yo, so baboyi yo, ye mpe aboyi yo. Bafille ya Kisasa, tala ndenge botikali bino na bino. Naloba no polele, nga so nazalaki mwasi, so na pointe yo kolinga nokutu nga te, tika nga natula. Soki na pointe yo, elili elili kutu epemaka. Elilingi. Elili epemaka soki omi na pio, elili epe Epemi. epemi. Soki moi elili ezo Ezongi. Kotingama. Oh. Okoso te. Boso abe azobengana bengana biyo Akobengana mal à l'aise. So omoni mobali abengani yo, seki fosala erreur moko grave. Eya na basi oyo balinga mobali kaka so poche eza. So omoni nga na mbongo, koyamba nga lokola natiebi na match. So nakomi pere name kosimbo atika nga. Moni couvre feu te, kana réunion kutu na poka na olala avant. D'abord nayoka mopanzi oyo na talo ekangami mpo okende na jamba mosu mosusu. Biso mpe mibali bapiake mpo na zuwa nakokende te, nakokengela oka ndata sangu ti butu na nzete amangaka boye, atalaki nani, nakoyeba kote okende yo, nayebisa yo, naopesa yome mibala mbongo baka na zuwa. Okende wapi? Oboya azwi mosusu, aboya azwi mosusu. Biso bato ya baaffection, et puis keba soki oza piaka, kokangelaka mwasi mingi te. Naloba no polele, limanga oyo biloko naloba eya série. Un vrai mwasi akolivraka bana te epa tata, okokimisa bana ndako avant mwa likambo ke papa bino atikaki mbongo, papa bino apesaki nini awa. Mwana mwasi ba 16 ans, ba 14 ans, azomona ke moto azalaka changeaka mbongo na balabala, seka aleki papa na mbo akozwa se maliba ya libanda na livre ma mama mama nyonso. Ata papa aza na mbongo te, koyebisaka bana te ke papa azangi mbongo. Lobaka lelo eza boye, bozala boye lelo, bopesi nga kanda makambo bana nga na butu, bokoliaka na pokwa, moto akomela ti lelo aza te. Stratégie nzoka nde mbongo ya gon gon moko, lokuma mobali babujaka yango te. Bato bayebi valeur ya bamibali ka banyama. Banyama bakangaka na mapangu te, me batosaka mibali ti lelo. Remarque name na mur miseleke te, tala bapuku, tala basoso, omonaka mobali azalaka na autorité. Naloba no polele, mais na bato nde topeselaka bino mbongo, ebomaka biso papa. Azoba no clair, surtout mwasi atongaka mobali na famille na ye. Fête ya basi azalaka na importance te, azalaka na important te. Tala mobali oyo batongaki na famille ya mwasi, me baleki ya mwasi ti fête kosila, bayaka pane te. Or vrai mobali, ata azanga mbongo, soki famille bapesako valeur, mwasi atombola yo, ata okei na fête olati elamba malonga te, baza kopresentaka lokwa yo nde député. Tala sikoyo bato akonome bango, omoni baya ngiringiri bango, mami eyo tala papa wana obandi oyo nde oyebisanga bango po bana tata masi bazala na ngiringiri nani eboya te. Omoni bana oyo soki baka na bumbu, baopesa honneur, oza na eloko te, mais valeur na yo na mwasi epesi yo kilo. Mais so omoni ka fête ebandi, baninga bazobina, ye baya kosimbi so bana balala, mobali zo zoba, yoka kobondela, ekozala lelo bolole. Tala. Voilà, on va comprendre que toza Pasteur John. Avec Pasteur John, ça se passe comme ça. Donc, ambiance, ambiance. Pasteur John, ce que tu vas comprendre. Tant que inspiration, il y a quoi oza boye. Eza lokwa inspiration ezoya yango moko, so babeti boye, obimisi, odevelope yango, eutako wapi? Olala kozo raisonner yango, ozolota to ndenge nini? Bon, oyo ozoloba nange euti yo wapi? Ah, Pasteur John, oselola. Ya yo nde ezalaka donc olembaka te. Nga nakoyo babona lembe yo ozoyambo inspiration inspiré eza no. Kolemba na nga, soki olobi ke nalembi, nalembi, nakosi. Naopesa nde oyo naoloba eza badirective clé. Eloko nazomona mabe, bopesi Nzambe faute na buzoba na ye mpo asali yo moto, atiki ofele. Bokabeli Nzambe lokuma mérite te, botikele mokili do dondwa na bano polele. Eloko wana ngai nayina, nalingi mutu na mutu place aza asentir ke ayaki ndenge batya ye. Nalingi catégorie na yo kozwa te, beti nga libaku, mais sepela na ndenge epesi yo ki kimia. Soki oza comprendre makambo na oloba, zoba kotikala kozala te. Ndimanga l'échec, abimi l'échec na classe, mais côté commerce akopile yo. Naloba no makambo, est-ce que bato tu babela maboma kisi ekoka te? Natuni, bato tu babela maboma kisi ekoka te? Misusu famille na bango bandakala bakotaka ndako ya nganga te, akokisi bikila, mepesi ye retour. Et puis ntina monaka liboma kotyola ete aza école ya formation. Soki olingi osimba kisi, omoni liboma, fo ba obanga keba. Nayebi te so naoloba nini. Très bien. Naofungola bapiste clé. Très bien. Okobala nayebi so wana, naofungola bapiste clé na vie. Fo ba 2022 changer, zoba aza te, oza mpe zoba te. Likambo na nga boyebi te nde bocomprendre nga mabe. Nayebi soki nini parcours ya motu mosusu na ebandeli, fo abima na échec. Nzela mosusu toleka masumu eza yo te, Nzambe nde atindiki oleka wana po ate eloko moko ozwa kati na po te bato misusu. Naloba no clair, soki David azalaki na ntango ya lelo to Joseph, tongo toloba nini? Abangaka Nzambe, mababe na mababe, azwi kopa kobima na mwasi ya mokonzi aboyi. Lelo manga baba nini? Tala bolo bolole, naoba no polele. Yango moni bato ebele babimi babolole na miso ya bato, me basepelisi Nzambe. Ebele babengi bango baprêtre, tobangi bango, me na miso ya Nzambe babolole. Soki oyoki nga, koforce te. Un jour sobetika calcul na patron nanga, tokolongwa na na gaspille. Patron abomi nzoto na makambo ya mokili, me ndako na ye te alalelaka. Mokolo akufi, balole sa de fait de fait. Nga piatere natiki eri akuti, na kozala na avantage, nake na nyo nyonso, et puis nakufa mpena, otya mpena na oyo piatere balelaki makasi koleka patron. Oyebi Otikeli bango bana na mwasi sa mbongo, fo balela mingi mpo dépense ye sur charge. Mais akufaka na mbongo balelaka ete tosala tokunda mpo toteka nda ndako. Yango mpe na daye pa 5 6 oyeba pene tata mwasi azelaka boye nakozwa turo bango te. Omona matanga to azozonga azokende mame kaka boye oyo ngai naza nango 4 ekoki nakobakisa te. Epuis bana kotikela bino mpenza basisaka ekolo ye moko mama mpena ma lokola ndoki me ndoki te. Otala mwana coupe lokola kache asimbi coupe lokola judoka miyo lokola pompe ekufa. Oyebana wana akochange bino bango. Omwana so asisi potopoto bozoba bameleleli ye eza ye te wani te kaka nakotika bino bango na bango bosakana bokoyeba mboka oyo. Osomona mwana ongeke te na église pasteur ya otelanga mwana a maladi te, maladi te, conjoncture, conjoncture ya pays, manque ale banda bomwana osisa ekolo te nde ndenge nini mwana banda botama miliki ayebi te. Babiso kaka biso muteti nga miliki ekota pa na ngai na ndimi te kozala de manzanza. Ngai ba yango bien. Nguba nde ekota mingi na mwamba, ngai nde mwamba na nguba. Olinga yango mingi. Mama mpo nzongo otonda liango mwa nguba. Nguba etondisaka te, eza na nka bagraine. Ngai nde ozelaka ma mpo ezalaka mwamba ofe ofele yango nde yanga kaka nakoma ti na niveau lipa fo natiango mafuta mbi ya mbila mateka bacongolais apeso schéma wana schéma. Mboka oyo fo oyeba bajetala nyonso monu taboyi lipa moto namekama pa moto pepele oyo elalaki kilo. Tala avantage ozongi susu 150 ebomeli nga ba 50 350 susu lipa mosusu. Tala avantage bino bosaka na kotala yeba kokola na Kongo wana ma yeba mboka oyo soki mboka to kokufela kotala ngai akotaka maleka mwasi ya bodi te. Aya koluka libala akoteka mabe. Nabangaka mwasi ya bodi na basani ya mbe fo indice nga fo sani ya kopala na mwasi fo oyo baliaki liboso nano batiaki yo te moyoki sola ndunda moninga tikaka kala batiaka bonisi. Naoloba no vrai nga congolais vrai. Tala nga koyoka nzala nalema me nakeli ati na yolo. Mpona so natemi kaka natalika makili etuti te akokosa nga naleki oyo te ntina mwa mpena ya ngai ye yeyo napesa bapiste. Omani Congo, Congo ezokende na danger, bozotika bana na lokumu. Ndako balobaka français babebisaka bana 20. Congo ezokufa. Remarke bana français moke moke mifi ya français bana wana omona bazala baexigence. Ka babi mwana solo balingaka complexe. Nayebisi yo boye, ndako ya français nde ezotia bana mangbongi mpe ebongisaka mabala. Mpo nga tata nakopesa mbongo ya pondu ya pamba me yoka mwana, yoka lokwa mwana obaka français ye sa dole akolala te. Pondu ya biso ya ndako mobimba sa musu bosombela mwana do dole. Oza nani na ndako oyo? Somi héritier kifin oyaki na biso to toye na yo tieleka ngai eloko te. Mwana aza droit mela dole. Otokota masangu tiele na sani epanza nazwa mapakatakata bwaka lokola ba anu tika ye kotala zelo mpo soki asisi ani alimbi yo bakoloko to kwa koli bana mama elali bata naoyebisa la yoka oyoki nga naopesa bapiste kitala naseki na Pasteur John. Oh. Nzambe apambola. Amen. Soko comprendre. Bon comprendre. En tout cas, Pasteur John, bon, non, nazangi na makambo oloba comprendre que Pasteur John vraiment etambolaka boye. Pasteur John a invité, tokomi na biso vraiment ko chiter, tokomi chiter, na invité moi mot de la fin na yo. Mot de la fin ezaka pour la chaîne oyo. 2022 chaîne na biso. 2000 2000 TV original. 2000 TV original, bo s'abonner massivement na 2000 TV original. Kani na olobaki soko oyoki tolia pete mentalité yo oyebi yo moko oyoki. Awa tobesaka faute te. Awa eza vie eza ya mutu tu. Nyama mutu basala biso na nza na Nzambe. Comment olingi ojuge ngai na avantage ozwi? Oyebi soko okwea lobi makambo na oloba. Très bien. Na oloba no vérité. Kozalaka champion biyoka yoka te bakotenga miso projet. Nzambe akotika ngai na ignorance ya pasi po atala nani akopia ngai valeur tina kozanga. Makambo lobi nde akochange ye. Pasi soki eleki bando tesa nzoto pa bato surtout bato balambaka basoso bayebi kobebisela bato vie. Ngai nabongaka na nzela mai kende kaka nakende odinda na ebale mpo soso nalingi otinika ngai na voyage. Pimela nga tala. Naloba na makambo ya mike. Lingo oyo oza sala ozosala. Nzela kobonga fo tiolama. Sans sacrifice résultat positif eza te. Na bano polele. Vie eyaka na mabaku nango. Nabengama te na compte ya bato babima na facilité. Naya na ndenge mpo nazwa lipa fonga moko nato natoka. Naloba no polele. Vie tala oyo naloba kocomprendre nga te. Naloba no makambo clé. Kotia confiance ke Nzambe alingaka yo mpo ayebi yo. Ti okomi lelo oza na ye. Kolata elamba tombola na ya ville yango te base. Projet akati nde nini okobimisa lobi okopesa okima akokufa. So comprendre nga. Eza facile. Vraiment nalela bino tout fort. Numéro na nga plus 243 84 75 18 112. Nalela bino tout fort. Eric Manzaka, wumela namona bato malamu te wana bato akanga telefone te na lere nyonso bamarke oloko mobala blessing akanga yanga telefone te ayebi kondima motu na malamu na mabe bavrai pilier bapapa Emmanuel Miyuna oyo azoboma nzoto keno pasteur John, il faut, il faut, il faut wumela papa Laos. Oyo natangi, oyo natangi mpe te malamu baza lokola ba Patrick Somao, mobala Elodi mpe base mama Emi batika yo. Vraiment toza ensemble. Mama nanga Sefai na France, base na bato to tola mpe to batondaka awa, toza elongo na yo moko mpe susu. Cynthia Mbombo. Cynthia Mbombo, wumela na cameraman na biso susu. Merveille. Merveille, base Tolia Pete. Vraiment merci à toi. Ok, merci beaucoup. Wana tozalaki bongo na pasteur Tolia Pete, donc pasteur John quoi. J'espère que babilo ya malamu ewumelaka te. Tokutani prochainement, mais bocontinue kos'abonner, bocontinue kopartager, bocontinue koaimer, bocontinue koliker, surtout mingi bacommentaire na bino nde esalaka biso tovimba, esalaka biso mosala évolue, parce que ntango bokommentaka wana eza lokola conseil bopesaka. Bakofinga na bino mpe esalaka biso bien. Donc bofingaka, bolobaka na bino, mais bos'abonner nde, bopartage. Wana vraiment tokomi na suka. Je dis un grand merci na banyonso balinganga. Je dis un grand merci à mon boss. Je dis un grand merci à Lovi Bilambambi Babi, Barin Landu Lolo, la brésilienne, ye moko na nsima caméra, toujours merveille, hein? Zala kaka yo papa, zala kaka yo. Donc je dis encore un grand merci na base na nga mobimba ya Afrique du Sud, ya na kati ya Cape Town. Bino nde makambo. Dorcas la fille noire, Ornela Maizo, Amsa Chimalanga, papa na Ketnis, hein? Ornela Maizo, welcome back in Congo. Donc ma copine préférée, tomonana, nayebi ke oza déjà na kati ya Congo. Bocontinue kos'abonner. Oyo ezalaki ya bino vraiment mwana popia monene, autrement dit Cynthia Mbombo, le Kilimanjaro de la presse. Tokutani prochainement. Nayebi ke Nzambe akotika biso te. Bye.